Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chers amis téléspectateurs, balandi nyonso ya Congo Check Check Télévision, napesi bino mbote mingi. Joyeux Noël, tozaka na cadre ya ba festivité na biso ya début d'année, meilleurs vœux à tous. Na boss na biso Sibu Mutombo, tobandi na yo. Bonne année à toute ta famille, na ba nyonso ba olanda biso une fois encore na lobi bonne année. Ndenge boyebi to lobi ete toza na série ya ba émission na biso tozosala tobengi yango bomwasi. Alors tosengaki bino surtout na ba mama, tosengaki tolobaki ete tolingi tolongola mwasi na dimension oyo mokili ekitisa ye, oyo mutu akitisa ye ya koloba ete mwasi, mwasi nde nzoto. Tolingi ete mwasi azala oyo aza na mayele, oyo aza kotonga, po mwasi abengami na kotongama. N'est-ce pas liloba na Nzambe, parce que nga naza chrétienne et je crois à ce que la Bible me dit: la femme sage bâtit sa maison, mais l'insensé la renverse de ses propres mains. Alors nayebi ete yo ozolanda biso, nalingi ete okoma mwasi oyo ya mayele, oyo aza kotonga ndako, mais oyo aza kobuka ndako na ye na maboko na ye moko te. Yo koloba, ah, wana eza mpona bino bato bosambelaka, biso tosambelaka na biso te. Ok, na yo oyo osambelaka te, nalobi mokili mpe elobi éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation, n'est-ce pas? Alors, ceux qui balobi qui étaient éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Et ça, kotalisa ete ceux qui mwasi aza mayele te, libote ekotambola te, ekolo ekotambola te. Yango wana nalingi mama olongola na mutu na yo, na makanisi na yo ete mwasi, mwasi nde nzoto. Nalingi oyeba okoma na niveau oyeba ete mwasi, mwasi aza nde mayele, mwasi eza nde bwanya. Alors mpona yango toza na besoin ya basuggestion na bino, baremarque na bino, baproposition na bino oyo bokoki kopesa biso. Yango wana nalobaki exceptionnellement, pardon, mpona émission oyo naza kopesa numéro na nga mpo bobenga nga soki bolingi ozwa nga directement, ou bien botindi ba voice na bino na numéro oyo eza na se na ba ya ba écran na bino, bokozwa biso. Alors numéro na nga ezali 243 code ya mboka 081 512 31 00. Je reprends: 243 081 512 31 00. Alors nazanga moko te mpo na lisolo na biso ya lelo. Naza na moninga na nga, ndeko na nga, ma compagne, ma complice na kati ya Check Check Congo Télévision, mama José, oyo nayebi ete bolingaka mpe bosepelaka na ye mingi. Mama José, bonjour. Bonjour, mama Odette. Boni na ndako, malamu? Ah, toza bien kaka na ngolo ya Nzambe na biso. Ah. Toza na biso bien. Ah. Alors mama José, lelo nalobi, balobi na ngai mpo ngai nayelaka bino baproblème, mituna oyo ezotungisa bato. Balobi na nga, mama Odette, bapapa, bapapa mikolo, donc bapapa neti oyo baboti biso, bapapa balobi: mama, tunelanga nanu ndeko na yo oyo aza na poto wana, tunela ngai ye. Nga nabalaka mwasi na nga, donc mama, mama oyo aboti biso, oyo aboti yo. Papa alobi: nga nabalaka mwasi na nga mwana moke, tovandi, toboti bana na biso 8, na bapasi na biso na bisengo na biso, tovanda nga na mwasi na nga, tokabwana ata mokolo moko te. Mama José, ozolanda ngai nde ndenge papa azoloba: tokabwani ata mokolo moko te. Lelo bana bakoli, Nzambe asungi bango, bakei poto. Bana wana bakomi na poto, baye namonaka bato bayawa, soki bapusani na mama pembeni, basololi, bapusani, basololi, likambo bazosolola nazoyeba te. Ntina ye kotuna mama eza nini? Oyo te, papa, napesi kaka kombo mpo ifo napesa kombo, même soki okweya yo okanisi yo, mais eza yo te. O Joséphine alobi nakende nanu na congé, nalanda ye. Nakanisi bolandaki biso na mama José mbala mosusu atolobaki, eske soki okomi na poto yo okomi yaya ya bato nyonso, to yo okomi parent ya motu nyonso, okomi mokonzi ya motu nyonso mpo yo oza na poto, otuna su toli te, oyoka su conseil na motu te, okomi osala makambo ndenge yo moko olingi na mbongo na yo, mokolo mbongo na mbongo na ye sans plaignant. Papa alobi, mama okokende mpo na mikolo boni? Mama abi te, nazosaka poso mibale misato, natambola moke kuna, mwana alobi natambola moke nakozonga. Papa abi problème eza te, kende. Mama mokolo, s'il vous plaît, aza jeune femme te, aza mama asi aleki la soixantaine na mobali na ye, basi bakomi na ba 70 ans, ba 70 ans par là. Mama akei e poso ya liboso, ya mibale, ya misato, sanza ekoki 2 mois, 3 mois. Papa, ah, siko balobaki mama na bango akei atala bango bo e mosusu bana na ye, bamisusu baa na Paris, bamisusu baa na Londres, bamisusu baza soki na États-Unis, soki wapi, azotambola nanu azotala bana, nazela kaka akoya. Mama akei, nzoka nde bozwi mama kuna bokangi. Mama aloba nazonga, ozonga kosala nini na Afrike? Nayebi te Afrike yango ekomaka Afrike ezanga kombo. Okozonga kosala nini kuna na Afrike? Kuna ozosouffrir, tala oyaki awa okondi, ozongi mwana moke, vanda kaka. E yaya, bato bavandi 30 ans, 40 ans, 50 ans de mariage, yo olobi lelo okabola bango, okoassume baconséquence nyonso ya acte oyo yo ozopose wana. Ozwi mwasi ya bato, aza mama na yo, toboyi te, me aza mwasi ya bato, ozwi ye okangi ye na poto, soit disant papa anyokola ye, papa afinga ye, papa asala ye boye. Mais toutes ces années oyo mama avandi na libala, akufa te na konyokwama na ye wana, abokoli yo, akomisi yo motu. La preuve, c'est que oza malamu, oza na poto wana. Yo olobi papa atikala, orécupere mama. Papa alobi yebiselanga bango, mama Odeti, nalandaki yo, yebiselanga mwana wana azongiselanga mwasi na ngai. Yango wana nabi natuna na mama José, likambo oyo eza vraiment nini? Mpo nga mpe na ocomprendre te. Biso bana nde tolingi tobanda kozongisa ordre na bafoyer ou bien na bacouple ya baparent, to eza ndenge nini? Mama José, nayebi te soki ocomprendre lisolo na nga o ndenge nini. En tout cas, merci mingi mama Odete mpona lisolo oyo tozolanda. Mama Odete azoloba awa bapapa ndenge bazodeklare lokola bamibali na biso, baage na biso, bamama José oyo, mpo mibali na biso baza lokola kuna toza na bana baleki ndenge nyonso. Mingimingi tozomona yango, bamama nde baza na erreur. Mpo ngai ndenge naza boye, nakolisi bana na mobali na ngai. Soki mwana abengi ngai ke ngai naya poto, naza femme mariée, naza na mobali na ngai, tosi tokoli, nakoki kopesa nzela wana te. Nakoyebisa ye: mama, soki olingi obenga biso, benga biso na papa na yo, biso nyonso toya. Nakoki kosepela ngai moko nakende, papa atikala, papa atikala konyokoma. Eza na bapapa mosusu bakoka kolamba te, papa mosusu banda abotami nano alamba te, oyo nano papa mosusu bakoka misala ya ndako te. Sikoyo otiki papa wana atikali, mama okei, okei mpe obosani wana, tokoki kopesa mwana faute te. Mwana nyonso azalaka na souci ya baparent na ye. Akomona mama mpe aza na sante ya malamu te, akozala aboti, alobi mama na ngai akosunga ngai. Asali na ndenge ya mabe te, mais pa mama, yo moto ozokende nde oza mabe. Liboso efo koyebisa mwana te: mama, ngai papa na yo azali mobali na ngai. Mama José, limbisa ngai. Ngai mama nakei, yo moto obengi nga d'abord, yo olobi abenga papa na mama. Oyebi nzela poto wana eza mwa kilo, eza charge, nafutela bato mibale tike mbala moko eza mwa pasi. Nga mama babengi nga, papa apesi nga autorisation. Nakei, me nakomi kuna, ngai nayebi poto te. Ngai naza na, eza te ke oyo nauti Lemba nake Matete, naza na mwa 500 francs na ngai na kofuta bus te. Nakendeki na billet, ye moto ayebi kosombela nga ticket, ye moto akosombela nga ticket ya nga kozonga, ye moto ayebi makambo nyonso. Ngai mama, place wana nabungi na nini? Mama Odette, nalobi ke ngai mpe nazotuna likambo oyo. Poto bobengaka kaka bamama, papa ye okobenga papa te? Ah, papa avanda nanu, mama nanu aya nanu asepela. Nayebi te mpo na nini, eh, totuna na nde eza mabe. Poto mpe bobengaka bapapa. Liboso benga nanu papa na yo. Papa ntango akoya, asali mwa vacance na ye, après oyo kobenga mama soki makoki eza te. Mais soki omonike makoki eza te, kokabula ndako ya papa te. Vandisa bango nyonso, baza baparent na yo. Koloba kaka mama soki aye poto nde akoyeba koza mwana ye, eh, eh. Et puis poto wana na baage wana ezosimba te. Tozomona bakei kuna, akomi kolela azonga awa. Tika motu awa awa, oyo moke oza nango otindeli ye balie, mpo tozomona makambo wana eza solo. Eh, mama Odete, nakata yo te. Toza na matanga na Bandalo wana, nanu bakundi mpe mama yango te. Kaka na makambo oyo tozoloba, mama wana aza na bana, aza na mobali, me bazalaki basi mibale. Bandeko na bana basangisi o te, mama ya mama aza moto ya monene. Bamemi mama, bomema mama ata na nzela ya Ndjili, eh, eh. Mama akende Brazzaville, Brazzaville akende boye ndambo ndambo ti na Mali. Nzela makolo. Nzela ya kokata wana na Mali. Mama akei kuna, mama na pongi alali. Bandeko, mpo azwa Mali, bino nde boyebi soki bazolonga Mali, soki bakendaka wapi wana, ngai nayebi te. Na ntongo mama wana akufi. Ndenge tozoloba boye, ebembe nano ekomi ya te. Mobali alobi ngai wana nayebi te, bango moko nde basali makambo na bango. Vraiment, motema papa wana ekozala na esengo? Eza na esengo te. Oyo bino bozomona lokola malamu wana eza malamu te. Na libala nyonso, ndenge bamama na bapapa babokoli biso na ndenge biso mpe tozali, ekeseni makasi na monde oyo bino bozali. Eza na bapapa mosusu babala na mama, bazalaka baswana, bazalaka kaka bango mibale, bakei na mesa na bango, bango mibale bazongi bango mibale. Me yo yo kokabola, ozwi mama, papa wana atikali. Omoni papa akomi na souci, papa akomi kolia na malewo, mpo lelo malewo ebimi moyen te. Mama Odete, papa mokolo akomi kolia na malewo, bilamba asali te, papa akomi na souci, papa akomi na souci. Mosusu akufi nde bokomi ya mama aya mpo aya kokunda papa. Biloko wana eza mabe makasi. Malere ezoya na oyo oyo moto obengi eloko wana ezosala mawa, ekomi koleka. Bobenga mpe bapapa, mpona nini kaka bamama? Yo mwana obokomi kaka na mama, bamama bazalaka lokuta. Efu makosolo mosusu ezalaka kaka yo na mama, bobengaka mama e mama, mama, mama nyonso oyo. Soki bana bakoli, azala kaka nakembaki na bino, tata na bino azali kokende, aza kosala ngai eloko te, eboye na boye te. Akembaki, akendaka te. Poani avandi 40 ans na mariage, papa asalaki ye mabe, mama avandaki kaka. Mama José, nakutani na mama moko, abi: "Yaya, ngai naza mama, ndeko na yo aza na poto wana, atindi bato baya kosalela nga mikanda." Nga mama na abi te, nakoki boye te, il faut papa ayeba. Omoni ke mama amibateli mpe abateli, mpo abi soki nga nakei, papa ayebi te, ayoki na nsima, ngai esika nakei nakozala na kimia te. Bandeko, toza babantu ya solo. Tokoma kolobaka esanga eloko te, ngai nasambelaka na nga esa, eh, nayebi te, mama José. Mpe soki otali, aza nango na profond te, eza kaka koloba, kaka kosambela. Ata osambelaka ti na profondeur yango, soki okiti ti na se ya mabele kuna, Bible eyebisi yo que personne ne sépare ce que Dieu a uni. Yo kuti ba parents unis, yo kuta okuta bango, olingi osépare bango. Wana Bible te yo bongo. Bamama mpe, mama Odete, bamama, ndenge nazoloba, mama, toza na songisongi, tozomona toza na mabota, toza na bandeko na poto te. Bamama bapesaka bana na bango baza na poto confiance moko okoindima te. Mama kozala osomoni mama azosola na mwana poto, azoboya papa ayoka, mwana mosusu ayoka, bana na nyonso wana bana na ye, azokenda na telefone boye. Hey, mama. Bongo te, eza mabe. Bandeko, eza mabe. Bozala polele na bato nyonso. Mama, soki ozosola na mwana na yo ya poto, soki mwana atengami, lakisa ye nzela. Mabe bayebisaka mutu ata ezoswa mabe, nayebi ke eswaka, mais il faut koloba yango toujours. Mama José, yo kati ndeko wana atindeli mama bato basunga ye kaka ndenge ezalaka badémarche. Mama akende, mama alobi soki nakei, papa akei te o papa ayebi te, nga na ye epa na yo nakozala na esengo te, yo mpe moto okoyamba nga okozala na esengo te. Ndenge nalobi kaka, biso toza babantu, toza bato mwindu, tozosambela ya solo, me liloba na Nzambe eza na esika oyo eyebisi biso tokabola te. Mama alobi, mama, depuis nayebisa ndeko na yo likambo wana, abengaka nga su te, atuna nga su eloko te. Soki nabeli, abi eh, nabengaki yo awa, oboyaki koya te, vanda kuna, mobali na yo asunga yo. Yaya, ozomona likambo wana ndenge nini? Wana mpenza, mama, place ozali bongo te. Yaya, mama azobatela nde yo, mpo papa wana soki atikali na susi ke mwana na ngai abomi, bapapa balobaka te. Ah, ngai awa naza na liloba, ye na bana na ye wana ekomi mabe. Papa akoki koteka bino na baninga, yo okomi boyebisa eh, epai na ngai bana nde bakomi kokonza mama wana na bana na ye eza mabe. Mama alobi likambo ya solo. Mama akokende ndenge wana te, et puis aboya koyebisa papa, ezalaka kaka secret. Bino bo ndingi secret boye mpo na nini? Kaka il faut kaka secret na papa na mama, okomi misi bango baninga na yo mpo bosalaka basecret ya modèle wana, eza malamu te. Makambo nyonso il faut kaka koyebisa papa. Papa, namoni mama azobela, nazobenga mama. Ah, bozwa engagement na papa. Papa libere mama, alobi ya mama ndenge olobi wana, akende, akozonga. Soki mama, papa alobi te, ye mama nalingi te, tika eloko oza nango, sunga kaka baparent awa. Awa koloba kaka mama soki aye kuna te, tomonaka mpe bamosusu baye kuna wana, ekomi kaka mama banda ayaki awawa, ndako na ngai eza bien te, mama aye boye e, mama ayo boye na boye, akomi kolelelanga, akomi mabe. Mokolo nyonso oyo il faut distance ezala. Mokolo sungela ye place ezali, azali wana. Soki aye vacance, un mois, mikolo 2 mois, 3 mois, eh, mama zonga. Mokolo bavandaka na ye esika moko te. Biso nyonso tozovanda na mokolo. Mokolo akoki koboma mboka, akoki kosala songisongi. Bamikolo nyonso, soki bato bayebi songisongi, bamama mikolo na bapapa, akomi na mwana oyo apesi eloko eh, oyo ayo wana apesaka ngai eloko te, ngai kaka boye. Eyo na bana bino ya poto bosombaka mama. Ata nayokaki lisolo moko eh, musicien moko alobaka ke mama aza ya biso nyonso. Yo olingi osomba mama, basombaka parent te. Parent aza ya motu nyonso. Akosa yo te ke ngai yo nde nalingi eh, eh. Soki ayoki kaka mosusu na pasi, omoni para wana eh, mbongo botindaka wana, omoni ekopesaki ngai ndi te. Soki olekeli wana, omoni kaka mama eh, mama zwa, sombela ata bana eloko. Eza makila na ye to biso nyonso touta na libumu wana. Kosalaka bongo te, sunga baparent na yo. Mama aboyi, aza na raison. Bapapa bazoloba ke bana poto bakomi bana mabe, bakomi kokopanza mabala na ya bandeko oyo nazwela yo libala awa, mama na ya bandeko. Na bandeko azwi leki na ye, alobi azonyokwa mawa, yaka wa tika libala wana ya pasi. Awa akomi kuna, libala emonani te. Akomi lelo amata na mibala ya bato kuna, amata noko désordre. Botika badésordre wana. Po to epesami na bato nyonso te. Yo soki occasion emonani ya yo, eza ya yo. Otika mpe temps ya mutu wana awa mpe akoki kobonga. Tozomona bamosusu awa babeti mpe deva oyo, mama na ye na mobali na ye bakei, omoni ngonga na bango ekokaki. Mais soki oyo oza wana, soki balobi te libala wana ngai koto nalingi te, nazosalela oyo, nazola ekopa ya tika, tika, tika biloko wana. Lelo okopa wana bokomi nango na bamama. Okomi kozwa mama, mama na ngai kuta azalaka makasi kuna, azalaka kosala kwanga awa. Soki aye, mama akomi kosalela kwanga na salle de bain kuna, azosala mbongo, mama alingi kozonga te, papa atikali awa. Eza mabe, eza mabe. Toza na bamama mosusu ayeke ndako na ye, ngai nakosala nini awa? O mama akomi kosala mombongo na po eh! Atiki papa. Papa wana na Bandala azokotela, surtout bamama ya Bandala. Papa wana akomi kotelengana. Bamama Bandal balinga kolata Paris te. Bokopesa kombo Paris nde bana oyo. C'est Paris, donc bamama balingi bamona nde Paris. Na katolika wana tokei na mesa wana, komonaka batata bango moko balembi na mwa komnio wana, azolemba. Otuni, ah, tokoloba nini mama? Banda Christina mwana mwana na ye wana, eh, tokoloba nini? Alobi ebele. Bolibere bamama bato bazonga, bolibere bamama bato bazonga, baya kotala mibali na bango babandaka nango. Bana wana bobotaka bino moko te, bamama boke kovanda na poto, obotaka na papa. Kolinga osilisa bana wana, baya kopomela o bana akoza ya bizaleli wana ozosala te. Bapapa soki abandi kotekateka yo, bakoloba: "Ah, kasi toboma kaka mwana wana mpo tomona." Okomi kotelengana kuna wana, okomi kolata bamanto wana eza te. Mama, botika, bozonga. Biloko wana eza mabe, eza soni ya kotika papa wawa azotelengana. Papa akomi kolia maleo, maleo ekomi ntina bandako nyonso. Papa akomi kaka alia boye, asemba boye, papa asali te, akomi kaka avanda boye. Papa ekondi, akosala ata AVC à cause ya wana. Bandeko na ngai, bana na biso, tozosenga bino bozala mayele mpo to ebungisa bino mayele te. Boyokani ezala na baparent na bino. Benga mingimingi papa. Soki olingi mama, benga mingimingi papa. "Papa, papa, namoni boye, mwa mbongo wana otindeli nanu papa." Ata oyo kosala mama koto oyo oyo, me pesa nanu papa. Mpo na nini kaka ya mama mosusu ezala pembeni? Mpo na nini? Te, toyebi ke biso mpe tokembi na bana. Bongo papa akembi na bana te? Papa soki asapesi, atiki. Ah, songisongi wana ya bamama na bana nde place bapapa babi. Mama Odeti, betela bango se te. Eza nini bamama? Soki nga papa nazalaka te, mbe mama abotaki bana wana, lelo akomolakisa bana ke ye nde alingi bango, ngai te. Me kokemba wana, papa azalaki na lupango, navandi na lupango na ye, nazokembele bino na lupango wana. Mwa salaire na ye nazalaki kolia. Katelema aza papa kaka ndenge libele oyo bomemi nde ememi ngambo. Me bozongisa bapapa mpe ye na mitema. Baza bapapa na bino. Otindela ye mwa bilamba bien, papa alata kitoko, bacostume, tika basipere kaka mama kitambela bilamba, kaka mama, kaka mama eh, eh. Na bandeko mpe tindela mpe bango, baza bayaya, baza baleki, bobotami libota moko. Sunga bato nyonso, kozala na injustice ke eloko na nga mama. Nayoki bamosusu balobi: "Nga nde mama na nga akufi boye na Kinshasa." Hey, nayebi te. Nga na okufela na poto. Mama abota yo, me ezalaki na bato mpe baza komema yo mama. Mama azokende koteka, tikalaka na mwana oyo batikeli na yo mpe ozalaka kaka mwana. Me telema, chance eye epai na yo. Kanisaka bato nyonso, meme bamama leki, sunga bango, banoko, sunga bango. Kotala te bamama mosusu bazodiabolize na bana, kopesa oyo te, kosala boye te, kolanda mama bongo. Mama José, mama moko abengi nga, abi: "Mama Odeti, nalandi yo, nayoki yo." Yo mbote mama, nayebi koolanda ngai. Naboyi kotanga nkombo na yo, me nayebi koolanda nga, vraiment nalingaka yo. Alors abi: "Mama Odete, nayoki makambo lobi. Mama na ngai aza na Kinshasa wana, soki natindi biloko, mama alingi te bato mosusu bazwa, alingi te papa ayeba. Sikoyo nayebi te, mama wana, bana wana baza ya solo bana ya mobali na ye o abotaki bango? Nga nalingi kaka na faire comprendre na bamama ke droit oyo bazoréclame epai ya bana, bapapa mpe baza na droit wana. Soki yo mama ozolia ya mwana mpo yo obotaki ye, papa alobi: 'Me ngai mpe ifo nalia mpo aza mpe mwana na nga. Ndenge nini mama akomi kolia, akomi olekela nga, nga na olia te?'" Omoni place totangi lisolo moko na Bible, mama José, oyo basi ya ndumba moko aye koloba, abi tokaka tokata kaka mwana yango, likambo yango esila. Keba mama, kaka ndenge mama José autei koloba, okomi koteka mwana na yo. Soki okutani na papa oyo aza motema mabe, okozonga Kinshasa wana maboko pamba. Mwana wana atikali yo na poto, to yo moko oke na poto wana, batie yo na mabaya, ozongi. Oui mama. Koza biloko wana, bamama bakomi koboma bapapa mpo atikala veuve, mpo akende kokangama na poto. Ala baveuve na Bandal. Yo ve te, eza mabe. Bapapa bakomi kokufa susi. Omoni mama akomi kopimela bapa biloko, mwana ye na eloko akotisi boye, abombi mbongo koda kaka ye mwana. Bamama tokomi komona na bonane oyo, bamama moko bakweyaki na Western Union na bacode. Mama mokolo oza na bana te. Kotinda bakoko baoyiba ye. Ya ngai moko, bamama bayebi kozwa na bacode akoza na bino. Botika makambo wana. Code atindela papa, papa ayebi akopesa mama. Mama aza na Android, ayeba code te? Soki eza bongo, kobenga mama ye moko te, benga bango na papa. Soki obobenga kaka papa, Papa yaka, mama atikala, okomona okopambwama, okopambwama vraiment. Papa ko awo aye mwana na ngai oyo atiki mama na ye abengi ngai, ekozala esengo monene, okopambwama. Bokanisaka ke mama kaka mama kaka mama te te, eza mabe. Bamama mosusu bazokotisa bino na mabe. Donc omoni bato mosusu bakenda poto wana asali eloko moko te, kaka koyoka baconseil ya mama eza mabe. Bamama mosusu bayebi conseil ya malamu te, bamama mosusu basambelaka te, motema kaka mabe, apesa oyo kopesa oyo te, nyonso bapesa kaka yo, opesa oyo te, nyonso opesa. Poto wana azokende wana aza mokolo, eza na bana mosusu mpe koyo komema papa mpe akokende wana atourne mpe azongi kaka ngai nakende kaka ngai te, eza mabe. Bandeko na ngai balandi na biso, baoyo balandaka biso, mama Hortense, femme sage, bâti sa maison, ozoyoka mama, bozala na mayele. Mama Marceline na Londres, en tout cas bozala mayele. Oyo ya ngai mwana mama na ngai, mama Ebengo Leontine na Allemagne na Bonn, wana aza mwana mama na ngai. Nayokaka esengo ndenge nazwa twatola yo boye. Bino nyonso tolandi bino, tolingi makasi balandi na biso, tolingi bino makasi en tout cas. Merci na yo mama na biso Chanda aza kuna na Londres, yo pe napesi yo mbote. Mama Yvette Mukendi kuna na États-Unis, na yo mbote. Mama Rachel Bafumu, na yo mbote pe mingi. Mama Marie-Thérèse Mouchia na Belgique, mama Marie-Thérèse Moussampa na France, boza ebele bana na biso Idrine, ba Charlie, boza ebele ebele, tolingi ete bozala basi ya mayele. Bozala basi ya mayele. Ndenge balobaka quelque part, oyo aza na matoyi ya koyoka ayoka, oyo aza na motema ya kosala asala. Bosala oyo toza koyebisa bino, ne sait jamais heure mosusu elobami kaka po yo oyoka, kozela te likolo efungwama. Balobi Nzambe alobaka na ndenge ebele. Eza ebandeli ya mbula ya mosusu tozoyebisa yo lelo, toyebi lobi te. Sala, kangela mama koli na ye, bongisa eloba mama osi opemi, namoni nzoto ekomi malamu, mama sala olanda papa. Obengi papa, papa limbisa ngai, mwasi no awumeli koto oyo, ye wana azozonga, mama okopambwama. Alors na bino nyonso topesi bino mbote mingi, vie na nga Theo Kabangez mbote, allez ciao. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo.